bolanda biso mbote balandi ya WWBOTS TV 1 na émission na bino on dit tout entre nous avec Orila. Lelo toyambi na biso concert na nga journaliste pe lokola ngai lelo tobeta mo lisolo mo eselinga pasi ndeko langa mobala beteli ngai bisinga Orila beta mo balandi na bapesa nga mwa toli na yebeloko na osala na avenir. Mbote na ngai epa ya papa ado ponzu mwana Kongo mwana funguki bangu. Mbote pa mama aimé bon retour à Kinshasa maman bana baleli. Mbote na ngai epa maman ya Florence bondu na bato nyonso balinga ngai. Donc mbote spécial ngipesa makambo. Donc abonnez-vous massivement. Lisolo ngo ezali balandi na ngai za pasi. Mingi makambo to mona bandeko mibali nde basala ngo mais ndeko mwasi lokola nga sali yango pasi vraiment. Ndeko mwasi ando vivre la mobile na ye bando tanga na école moko yazaki na 4e mobile azaki na 6e mobile azui diplôme à voyager. Lelo na plateau na nga nazanga monte naza accompagné na Jackie Muswamba no ki komba sika komi Cléopâtre na ebité mbote maman Jackie mbote Orila boko balobi veut dire que Jackie Muswamba autrement appelé Jamous. Cléopâtre c'est la reine de la beauté donc moi c'est ça va kombo na biso Jackie Muswamba la Cléopâtre na profiter na pesi pe mbote na nge papa ado banzo mama aimé nyanda bu Miss Florence Bando na pesi pe ba abonné na nga ba fan na nga nyonso balanda biso na Beauté Stevie to pesi bino mbote to lingi bino mingi en tout cas. Kolo na monyo pe mamba bolingo ezate. Non jamais c'est Nikolo émission le katé to mono koti na makara mususu ouais. En tout cas, émission Jamou c'est ça dans mon mais to pe misika mike to na bal to comme si non n'est pas Orila kalaté to uzongela. OK, merci beaucoup na zongeli bino balandi na nga. Lisolo na nga ezalelo ya pasi mais non beta moka. Ndeko mwasi yana bando vivre la mobile nae bando tanga na école moko mobile azali na 6e ya azaki na 4e des humanités mobile à 6 azui diplôme à voyager moi satikali awa vu que batikala moi satikala ki bando vivre na banda mobile ba WhatsApp ezali ko solo la ko bengala nyonso mobile otinde loko mobile à 6 classe moi si pe aza gradué mobile aye alobi tinga ndo lingo makasi neto ando vivre boy ngam na baby son na des vierges nga na poso bala la fille pandima ki mobali babanda kala depuis na Kinshasa mobali ake na famille mwasi ba pesi masanga basali coutumier balobi toze la civile na religieux to 511 la moko la fille pe zemezala ate zemekwe écoute aibisi mobile na chéri na naze mobile alobi d'accord de to pesi masanga bilo nyonso to ke ka civil to signer ba papier to sa moi réception moko oya ndako religieux ti obota nzoka moi si pas avec na likamu ne to ba ka relation ba ex si la ati donc zemi wana zaki zema ex na e akepe buzoba la fille que ebisa ex na ke ngape na zemi no ese ebisi ndeza be makila banga na obwaka ngote donc nga na yo balo na obima la famille na bino pona boko la mwana nga la fille comme embarras de choix ebelo konsala te akyo ebisa mbali na yo de abime na famille o chéri ndeza boye zemi wana eza na mwana yo te eza ex na ngai mbali pe alobi tout ce temps on zo ko bima na ex na nga to na bima na ex na nga boye tala boye timamba zemi mobala ebisi d'accord zonga me pa bino ndaya ko lukanga bete nga lisolo bi Orila mekano bete lisolo e pa ba fan na ba pesa ngatoni na sani na bala e kaka ou bien na tika po de to sel makamnyonso etike ka to ke na leta to bima pa na nzambe ba pambola biso na église na sala nini la fille pe ko to vi ke pe na yebi la fille wana esingorela nga lingala nga mobile na ngai wana ezaka buzo baba ex to ke okuta na ba sentiment ebotika abona na posa mobile na nga bala nga to ke na Afrique du Sud dans lisolo yango donc maman Jackie apesa biso avis na maman te lisolo pasi de comment ça sali buzo ba wana maman Jackie pona yo okolo banini. En tout cas pour Nanga, non, le banane qui mobali wana apesement nzambe merci parce que nzamba la kisi que moi si o alina qui a s'engagé ça vraiment moi si na été. Aza vraiment moi si na été dès le début nzamba fungoli miso en tout cas, il faut y moko amona que non ma bé commis, ma bé wana koza nzambe. L'Éternel nous parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. De l'or pour le vélo la nzela ya songe
ye moko pe mobali aye kobimisa pe makambo mwasi aye kobimisa makambo ye moko moto moko te atorture ye moto moko te abeti ye moto moko te asali ye eloko aforce ye te mais ye moko aye kobimisa vérité tu vois ce qui veut dire que non nzambe alobela motu tantôt d'une manière tantôt mais alingani ka mwasi wana en tout cas soki alingana na ye mwasi wana soki abia bala mwasi wana eza vraiment buzoba makasi soki abia bala mwasi wana eza vraiment buzoba makasi un homme qui se respecte un vrai homme hein akolinga te abala mwasi oyo aza azemi ya motu solobaki soki mwasi ana aliesaka yo mais mwasi mpena aliesako te olalaka pene olamuki mbongo na yo biloko nyonso yo moto obimisi mpe mbongo mpe obala ye combien de minutes andeko mwasi azolela ana posa mobali alimbisa ye aza posa libala ebisinga orinanga ana posa ozonga libala ana posa bien sûr ke ana zemi ya ex mais ana posa ya ex neta ana posa mobali oyo abimaki na famille donc so eloko wana ekomeli yo na place na yo olingaka balimbisa yo ti osala nini eza mameme katana tuka orila kotala no mwasi alingi mobali te balingi libala ozomona mwasi alingi mobali te balingi libala et pourtant quand tu épouses un homme il faut lingana mobali na libala ozomona soki olingi kaka libala olingi mobali te il faut kozala na ndako bana nyonso bazala na ndako wana bazala bana mobali wana te et wana eza le meilleur te oyo toatendaka na kati ya mariage c'est pas le meilleur que nous attendons ozomona sikoyo mama Jackie Muswamba na siko tunga na oloba siko so ekomelaki yo donc ekomelaki yo siko osani ozala mposa mobali analimbiso mpo mityano na place ya la fille aza mposa mobali mpo epanzani famille eyebi bato nyonso etinioa mpo babeta ayebaki ke la fille aza déjà mariée mpo coutumier eza deya libala ti libala malongo eza deya coutumier mais peut-être toyebi te kozala piège likambo yango nayebi te ekomelinga no te moyen napesa vie nange eza te so ekomelanga déjà wana lingai napesa vie ke notala kutu ngai ekomelanga nasalaka boye nasalaka boye ndeko nanga mwasi sala boye ya mobali sala boye comme mpe ekomela nango nga te place mwasi wana aza nga naza place wana te place mobali wana aza ce qu'il ressent pour son conjoint ce que l'autre aussi ressent pour l'autre moi je sais rien sur ça tu vois je sais rien sur ça. En tout cas, Honorila, eloko penza ezosalanga passe eza nini la fille alingi na libala alingi mobali te ozomona so la fille alinga mobali wana ça allait être autre chose comme alingi na mobali te alingi libala akende pe mobali ne oyo asente wana c'est simple eza na passe te eza simple pourquoi parce que yo ozala mobali na yo oyo oyebi que no mobali wana mobalanga et puis tu te fais engrosser par un voyou tandis que tu avais besoin de mariage ozalaki besoin na mobali wana te tu avais aussi besoin de mariage il fallait que ofanda ozela mobali na yo oboyi no kofanda ozela mobali no okebima no na kasi kendeke papa mwana wana oyebi se que no naza azemi no obala yo nga mpona nga mpenza mwa mobali wana ameka kutu kosala erreur wana te ameka kutu kosala age wana ka nde toloba bote espesa makambo mpesi elengi donc bambote na bato nyonso baosoutenir biso na botes babi derrière moi de la femme derrière tokoti moi derrière bomona déjà derrière na bandi yango avant que lobi derrière le 8 mars bonne fête à Jackie Muswamba bonne fête à maman Florence bonne fête à basi nyonso donc bonne fête siko peut-être la fille va tirer qui est l'homme ben vert et pas ex naé pour des fois ma relation avec ex to yebi mon ex ayebi que moi si azobala Jackie yo oyebi que moi si na bala ti comme l'homme ben kata masanga kwa ça yo oyebi na le que non mobali no azoki ba yo oyebi na koza da moi si abala parce que quand on a donné quelque chose chez vous na kaka moi solo za yo ko sanga yo relation ex mo benga na te na ko benga ex na parce que na yebi que non avec mon copain rien n'est, tout ça n'a rien. Rien ne prouve que non, yem tombalanga. Mais mon topena bimisi bakazena masanga fandi siwana, azu ba papier à biscuit, apesi papa à bissoyer, azu ba papier sur y a papier collant, azu apesi à ba veste nae. Oyo yem sanga ex abengi, non que ça ni ne pas ex. Soko ke pas ex, c'est koza aposo ke zo zeminae. O ke ça ni mutu ba pesi le da biloko. Voilà c'est qu'on appelle kibundumba cité. Ozoyoka et peso mayele. Siko conseil ni yoko pesa na la fille wana na basi onyo so sala ka buzo barana. Ndenge ezana la fille wana za da mukolo.
Déjà boye pe mai la esopani moyen na toka mai na maboko na kota na Bible ezati. La Bible ya mama ko lobi oyo azosala mabe akoba kosala mabe oyo azosala malamu akoma kosala malamu ye fiya na ndenge azwa quand même bon donc tosala mabe sala ka akontinue kosala malamu akontinue kosala mabe ye fiya wana azwizemi ya mutu aza na posa libala akende soki akende koluka nini akesala nini asala oyo nyonso okomona nga namoni conseil bapesa te po ndenge aza na aza daa mokolo aza kutu na zemi nga natikala kozwa zemi te aza daa mokolo na nga po ani nayebi age na ye te me ndenge daa azwi zemi aza na expérience sikoyo ya kimama ya kizemi par rapport na nga conseil ya bapesa eza te ndenge daa banda ye kozwa daa bazemi ya libanda akendaka kozwa soki amoni keno mobali ne bakobalana akontinue kaka kozwelaka mobali ne bazemi ya mobali ne mosusu wana akontinue kaka kozwaka bazemi mobali alimbisi mwasi na ye mobali avenir conseil nini opesa bango peut-être pour toi ezala baka bacouple bongo bakambo ekomela bango mobali alobi te nalimbisi yo mwasi na nga boye batazemi ya mutu mosusu nga bokola mwana basangani sikoyo conseil nini opesa batwana nakopesi nazoyokele na omawa naokele na omawa mpo mwasi alingi ete alingi te libala ya alingi ne mwasi mais ngai na préféraka nde naza boye natambola na préféra mobali alinganga makasi mpona sala nini ngai na yo alinga ye ngai soki mobali alingi makasi na osala effort nasala nini nalinga mobali wana mais soki olingi mwasi alingako te alingi mbongo na yo alingi bamateriel na yo alingi biloko nosalaka mama osambwe garçon na ozala ne heureux te na vie na mwa mwasi wana kotolinga na opesa garçon wana aza mobali basi baza ebele makasi ata matata aza na mangengenge kuna basi baza ebele bazolela libala ata koyo na mangengenge eza mosika garçon na matata na intendance okutana na basi bashe na bien amata na kampa kuna akende na ifasike etonda babote akutana na basi baza ebele mwasika wana te wana kutu aza mwasi te aza etikete mwasi te akende na baifasike akende na nzela asambela nzambe akooriente ye awapesi epwina wayebise mpe akende kozwa biloko na apesaki mpa bamwasi wana bazongisele biloko na ye donc oboya soki pena ndimi aza bolole epuis soki andimi ayebake baconséquence ekozala mpo mwasi wana amemeleni ozemi ya liboso aza no epa na bango bongo oyo akokota na mwana chauffeur aboti mwana receveur aboti mwana ya sentinelle mwana mosala omona oyo elongi ya tata oyo elongi ya sentinelle akontinue na ye maintenant conseil nga na opesa akende pena na famille na ndenge mwasi wana alakisi motema mabe bazongiselo mbongo no papa soki ozoyokanga quand nde baloba botes pesa elengi pesa makambo donc makambo aboye nulle part ayaka na botes donc comme na biso na suka mais mpasi na motema boyoki ndeko mwasi lokola oyo azokondane oyo na buzoba osali dema esopani baolokota yango te donc zongano kaka na ex na o wana zongana ye osali buzoba nga de na panzili solo mais bato bakondane o te mpo bato baoyokelo te mambosele ezalaka te mobali oka nde libala ye mpasi ebele baolukaka mabala mobali oyo abali abimisi mbongo ana tangitangi mbongo po abala yo odecevoir ye mpo na nini ema mosu na ina tuna pete mobali ana akomisaki ete ekozala bongo po des fois biso bafi tolonga tokebuka libanda moto akomisa biso to baposa te ondisa biso pete mobali ana pa komisa ete omona te yango netindi ye ezala nango kaka ti ezala nango mpe kaka yobala peut-être ex ne wana akobala yeyebisa nde mwana mobali wana azala mayele nyonso ete conseil awapesi eza te me nyonso eza langage ya nzambe nde awapesi conseil oyoki papa Rodrigue oyoki makambo wana elo nakoyebisa okobala ete mais na baluba boye eza mabe so eza na baluba eza mabe kobala ete nde maajaki apesi o conseil bafi baza ebele ata nayebi kozo obalela ye mpo moto devierge esala nango eloko te nango ayebi soka bato ebele babalana babalaka baso badevierge te donc ka mwasi mosusu sambelaka nzambe otindelo mwasi ya malamu wana aza ya yo te bamajaki bambote na yo epa bafani en tout cas lisolo yango esalinga nao mawa esalinga mpenza mpasi na motema makasi me
Ah, je souhaitais quand on a une bonne fête, la femme, soit femme noire, soit femme africaine. Je souhaitais une bonne fête. Mais il y a ma casse, mais que l'autre on s'est retrouvé dans un stade de martyr. Ministre, il y a genre et famille à organiser les pédales. Maman, binonio sur ma maman, on a poussé pédales. Ah non, zalé, il faut faire zalé. Bon, zala, on me repisse que na ebi que zala, na ebi que gap sa zala wana, na ebi que ma fan na bisonio sur pédales zala wana to fêter le bon en tout cas. Na pesi maman na bote maman mutema malamu eme miandabu donc rien à dire na pesi au bote ba bonne fête na yo na basi nyonso ya mukili maman bijou kanku mes petites sœurs na pesi bino bote ba abonné na biso to pesi bino bote to lingi bino mingi bo s'abonner massivement na Beauté TV et puis na ko bo sa te na ese bino bo visiter site na biso www.zandosolution.com pour retrouver biloko nyonso boza nango besoin ba ordinateur ba télévision ils ont ça na ba batterie ba biloko nyonso penza ba matériel électronique téléphonique ba vivre frais biloko nyonso penza nango besoin bilamba nyonso tout au retrouver na Zandosolution non soki bakotika na Zandosolution bako nyonso makambo nyonso eza na kati et puis tokendaka kotikela mpena motu biloko ntina ndako esi tuka soki okoti na site na biso oretrouve mpena biloko nyonso ozala nango besoin en plus soki osombi eloko obengi biso okomeli biso oza na posa eloko tokoya kotikela oti esika nyonso ozala na malweka ozala na kisumbuki mbwadi ozala soki wapi tokoya kotikela esika nyonso ozala biso mpena tozala partout totikelo omoni kaka kokoko toyo otikelo eloko na po toyebi kino toza sur na babiloko na biso epo toutilisaka embouteillage makambo wana biso toza nango te en tout cas merci na bato nyonso balandaka biso en tout cas malheureusement na ngambo akame na lobi merci beaucoup na bafano balinga orila bafano balinga Jackie Muswamba tokomi na suka donc so bosepelaki na émission omwika numéro oyo eza na se ya baécran na bino benga komelanga na WhatsApp appel message talaka bino ka bambote na ngai pa le big manager ado pense mwana Congo mwana Fumbo Tebangu maman Aimé Miandabu Miss Florence Bandou depuis Paris à Elo Mongelo wana grande sœur propre dans petite noix lingayo na bosanité magwa na passe auto kufela mwana moi si à trésor donc la femme de quelqu'un trésor Muzamba ngamba mobali Christian Kipunga Honorine te love beaucoup quand déjà qui Muswamba lobby ça déjà le 8 mars lobby des mois de la femme d'ailleurs au monde déjà femme africaine et femme noire lobby to kuta na stade de martyr ministre abengi biso tokozala boya ebele y aura à manger nyonso boya wazana posa mona Jackie Muswamba à live mona aza posa mona orila mona dans ce moment qui image à cano bo mona orina bimi peba bakisi supembo azala orila botala kaiza si ma caméra ezaki Romeo business lela fort grand frère nanga moi conseil moi